CPI kanamba kende Poto kanga mende Kweka la kola bo mawate Akungu stand up CPI kanamba kende Poto kanga mende Général rebelle, je dois vous flasher. Je sac pas ta politique, je suis ma classe. Le monde est cruel, je peux pas cacher. Apocalypse, comme un manat Bible, yang on est au comico mona. Oyo tango ya souka fongo la miso yo yeba. Histoire yamboka na yomo. Bonne alerte, arrête. Bonne défense à la. Namaye. Agounate. Namon y était. Et bah le pas ça. Hein? Bonne à la Lucia, ça. Hein? Balinga kabiso te bachela biso wande na volonté na bango Bona kozwa richesse ya mboka na biso Dala bondo kya mondele kanambe piyoba Babylon malédiction na mboka merci mingi ba diaspora partout dans le monde na zongi sur le kume pa Dieu tout puissant le créateur de ciel à terre bana Londres bana Angleterre totalement mobilisé bandeko bazana Congo pour les grands soulèvements populaires za koya na kombo a Dieu tout pour ça bandeko diaspora congolais à France bana France nazana kanda na mona moto moko honoré Ngwanda oya bomisa peuple congolais na deuxième république à sala ba massacre et belé marche à ba chrétien oya bimisa ka kombo ya ibu. Lelo bozomo na église de réveil oye botama na Congo ka mayebo motasala ngo honoré Ngwanda liesi mangobo théâtre elongo ka mangobo lipasa ya manu di bangu bana Congo na kanda motakobeng saboketu wa yambazate na telema kipo tozwa libération ya Congo na telema kitepo Mutumoka bima, koboma bino, kosela bino makambo, basali sesi sela, Ngwanda lia kana Kengo Adondo, Ngwanda lia kana Kagame, honore Ngwanda travaya kana Moseven, na Ruberwa, yango kosa bino, ba diaspora alia bambongo partout, honore Ngwanda, diable ya Congo, ndoki ya Congo, wapi de Saturn, Oloba koza na se ya mai. Na lukio na mai ozate. Na mai ya moba imbongi ozate. Na mai ya wenzi sekri ozate. Ndoki ya Congo. Bandeko diaspora partout na Afrique du Sud. Ndoki ya Congo. Oya tikali na biso libanda wa. Honoré Ngwanda liasi mangobo théâtre. Congo eza ya yote. Oto zala tanga deze republiki te honoré Ngwanda. O sakali na ba Congolais trop. Yo retient peuple Congolais la peur. O bangi sa biso la tanga deuxième république. Le lo zoya li so bangi sa peuple Congolais. Ndoki ya Congo honoré Ngwanda. O kokuta na nzambe ya Congo. Yo ko freiner libération à Congo. Bana Tiango. Bana Njili. Bana Kimbanseke. Bana Maluku. Bana Kingabwa, bana Matete, bana Lemba, bana Bandal, bana Kitambo, bana ya komina Kisasa, bana Delvo, bana Mongafula, bana Kasavubu, bana Selembao, bana Ngiringoto. Il fait Bobi le 19 octobre. Bobi babino tout. Ba Rwanda bazo dirige biso.
Mwanana ari di polit kanambe apesi honore ngwa na mbongo po adirij abo makomba o na libanda. Soki tozala ki biso makasi te, loko la peuple congolais bakoma na forte me komba o lelo ekufa. Kombe zo rezise na biso tozo ya la verite. Boyo kaka honore ngwa na banda ko na bino te. Boyo kayete ndoki. Mangobo, masebe. Boyo ko, yo norengwana. Yo la Tshisekedi na mukolo. Tshisekedi yala la 83 ans na ye, akiti la kisasa. Plus de 6 millions de Congolais babimi. Ba Congolais ba sangani na cheval. Kaka yo norengwana. Oye ko teleme la bango. Onorengwana. Le 31. Peuple congolais babimi. Kulutu Tshisekedi. A fortifié le peuple naé. Alobi bolongo la peur. Toi mis en charge. Le loyo honoré Ngwanda. Oye ko telemela. Po kulutu Tshisekedi alobi. Carte jaune na carte rouge. Ya yonini. Informateur ya ba Rwandais. Olia kana ba Rwandais. Honoré Ngwanda. Oko kufa miso polele na Congo wana. Ndoki. Kanamba zo kene le 19 décembre. Oko tika le exil libanda. Honoré Ngwanda oko tika le exil libanda. Na kindo. Bana kini bo banga te. Bana bandundu. Bo banga te. Bana Uvira. Bana Bukavu. Bana Goma. Bana Butembo Beni. Moto abo makabino. Kanambe. Ari di polit kanamba travarana honoré Ngwanda. Pona mona nanu na mokilite. Ba Congolais ba sangani, yo komi kotele mela bato ba sangani. Solution oni no pesa honoré Ngwanda. Yo okosala soulèvement populaire na banane. Wana basi na Congo, na landi ozolo bake o, oh, na la bato nanga na Congo, na Kisasa. Yo zana basi. Yo zana basi na Congo honoré Ngwanda. Ndoki ya Congo. Peuple congolais, bobanga te. Honoré Ngwanda bomaka bino la deuxième république tango bozoka kombo ya ibu ezalaka ye ba passero le ba sonyo kolabino motabota makama be église de refer ezali honoré Ngwanda. Honoré Ngwanda ko bank sabi sote soki ba kulutu Tshisekedi alobi na politique azo senga dialogue ya yo nini me yo beta masasi. Tolemba yo na poto tolinga kao lisusu te. Tolinga kao na lisusu na poto te. Toboya yo. Centrafricain oyo. Moto abangi. Toboya yo. Nambandaka bayebi yo te. Nekwater bayebi yo te. Yo robunisa bitumo biso ba Congolais to telami partout. Na monde. Toza koluka libération Congo. Yongo ando ogo te bato père. Tango Tshisekedi abane kotele mela kaname na tanga zai poni obane koboma ba Congolais. Honoré Ngwanda na deuxième république pourquoi bane koboma ba Congolais ozalaka ibuti obane okata peuple congolais ba kingo lelo zudo tia peuple congolais bana kini bo telema soki bo telemi te. Toko koma ba esclave. Bande kwa Kisasa. Est-ce que bomona honoré Ngwanda si adenosa kengo adondo? Honoré Ngwanda adenosa kengo adondo te? Mais honoré Ngwanda yo ni maka kengo adondo koma trofo premier ministre na zaï. Kengo adondo papa na za polonais. Mama ne ronde tout. Pourquoi adenosa kaite? O adenosa kaya Moïse Katumbi. Et bien là, étranger, bazawana. Pourquoi de le savoir? Allez à tout le monde, Vundo, vous allez conseiller Mobutu. Les là, comment mon la cour constitutionnelle, à Baza, au salaire là-bas, Rwandais. Bando, qui Obama Mobutu. Honoré Ngwanda, l'okuta. Mobutu, aye bakayo. Maréchal Mobutu, Zalaki, ce que Honoré Ngwanda, Zoya, pour abandonner qu'on a tabavé, c'est non, couleur, couleur. Tant à Zoya, ABC, mon frère, n'est que maman Bobila, papa et femme, Albitala Motalo Kutayo, Zoya.
papa et femme bavandi azozila aoka ngwana zolo banini ndoki ya Congo to sito la muko honore ngwanda to koyoka yote oza puissante moto azali kolona ngaza plus fort oya ko bimsake Moïse Katumba pesi boketu 40 000 Moïse Moïse pesi boketu 12 000 points, qui est Naza courage, Naza interpellé, bande de Kolanga Bazonga Nanzela. Et l'oko est à la 4 langa Bozo Kokangote, ba jaloux. A Parico, ba jaloux. Parti à tribalisme. Parti à Bangbandi. Ba tribalisme. Oh, toi, la tang à tribalisme, t'es. Au Bundi Sigan à Libanda, oh, l'homme sa Kanambe, oh, yo tien à pouvoir. Bino tuka boketu, boketu, po bozoe bake na ye na verite. Ngala mota mutute, mena zako souteni ba Kongolo ba sangani. To zako souteni kulutu tisekedi. To sale la kie marche, metanga yo kibiso bana na ye. Azongi na nzela, asangisi batu. Po na li niyongwanda. Po na niyongwanda oboya inite. Oboya inite po na nini. Po olia kambongo ya kanambi. Yo soma ndako na Francite. Ndako soma na France, oteka ka safu, osala ka peshi na yakoma, ndako soma na France, o mwasino na bana no balalaka. Ndako na yayo, mbongo yayo, ube zoki mbongo ya makila peuple congolais. Okomi kokota ti na presse na biso, kozo ba journaliste obso tole kaka. Ba journaliste, bino be ba passer bobo, mota nengo na farceur. Farce pourquoi vous avez une émission sur Skype? Vous leader, mon avez une place au Vanda. Vous avez un peuple congolais, père, que vous avez adressé sur le bal, vous avez un Samusala, vous avez un Moussala, vous avez un Rwanda, vous avez un YouTube, vous avez un bon moment, maître Donna, vous avez Limia, vous avez un Johnny, vous avez un YouTube, vous avez un nombre de vies. Tobo, yo. Bala Kisasa, Denis Sanga, Olenga Koi, Franky Diongo, Félix Tshisekedi, Bino tout, Boza la Simakulu Tshisekedi, Libération Congo de Zaliwana. Togo Kenelango Tina Suka, Bala Kisasa Oye, Bala Kini Longonia, Bola Nagangwanda Te Escro, Nazako Ebisabino, Suba Moni na Telemeli Moto, Nzame Motatininga na Telemelae. C'est farceur! Farceur! Et puis, je suis dit, je suis dit, Bala nanga tout baza na université la pote na bomba ka bala nanga tebe la bomba ka mosi nanga te na la kisabino bango polele bo finga na bino me na Congo boko ya te bokosa soki bo fingi ngai na ko apete ke zali edikaso o honorengwa na tinda bino me si bo koseringa makambo na ko denose na la kisabino ba papier dernier wat ba passeport bala nanga tout ba ya na makila nanga te sa ADN. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps, si je suis un mais honoré Ngwanda, si le Congo est libéré, je suis un peu plus de escroc, Ndoki, tu as commis le nom de la Tshisekedi, Tshisekedi a commis le nom de la Nicolas a maquillé le peuple congolais. Vampire, vampiré, les cannibales et l'Holocauste. Na ba journaliste là ba ko pakola ka ba Carlo Light. Journaliste là a koma ko wela na ba mama Mac poudre ya Mac. Bino ba bank sabiso. Bino ba bank sabiso no rengwana. To ye na guerre, guerre si guerre. To na ba to la rassemblement la terre et loko to luka ki ba politiciens ba sangani peuple congolais. Congo est cause la libérer na simakulu tu Tshisekedi. Honoré Ngwanda a komi ko bimisa mwasi moko na kisasa ti na kabaudio peuple congolais bo bimate.
Alembongo ebele pa kanam. Bolanda te. Bolanda ka groupe ya rassemblement message bazako pesa. Na poto bolanda ka biso baboketu yambo na ba papa dona na bato tout bazako soutenir rassemblement. Honoré moi de Robin Saba Congolais, oh, tu as la tanga perte, hein? Tu as la tanga perte. Depuis, on t'a mon nom en a pouvoir, on t'a en biscade. Au Longola, le long mandat, mon nom est aussi là, le 19 décembre. Personne n'a dit note. Pour nous vivre quand on a beau tisser un abattu. Tu sais que tu seras lobby A, y'a pas eu la A. Si c'est quand ils sont à l'OBB, ils vont nous faire une vidéo pour la B. Aux alliés à terre ou bien formateur. Un formateur est à Rwanda. Tolembi, n'aïe qui le lo awa pour la fortifier le peuple congolais. Bon, on a vidéo, on a salué la terre, on a passé le bobo, on a Fabien, on a journaliste, on a Balim. Bon, on a un côté, ma cambotu à l'Okia Loba, et à l'Okuta. Ce qui est américain, bah yé. Ya yonini. Soki ba Amerike. Ba bimisi ba tolobango na Congo. Ya yonini. Po ezala ba Français bazala. Ba Belge bazala bazala te. Toko libere Congo. Komba etikali moko la ba diaspora. Diaspora partout dans le monde. Motra mota se prepare bo. Toko boto la ba ambassade à Libanda. Kanambe tufi ya mama na yo. Rwande. O komisi ba ngwanda genou. Naba mokola pombo, bato ba boma mobutu, naba vundoye, ba mende, ba kike mulumba, ba tufye ba mama na bino. Bilonge komi mpakatela mende, elonge komi mabulu mabulu lokola, bisa dese set, esala ksida la selembao. Bandoki, yagona ya kawa, bola nate mama moko zotambu sa ba video, yago bangi sa bana kini, bana kini bo banga te. Bana katanga bobanga te. Bana ba Congo bobanga te. Bana Lucha, merci. Bana Philippe, merci. Merci d'abino tout groupe à rassemblement. Ba Delice Sanga, ba Félix Tshisekedi, courage. Courage na terre. Vendredi, le 19 octobre, carte jaune. Bote sa carte jaune. Bobanga peuple de thé, à ta bibisi batona bobima. Le 19 décembre, Togobibe Koyinda, et Koyba la soki Congo est allé à Barouane. Diaspora, est-ce que Congo est allé à Batouch? Bon, ni bibiso Togo ma esclave à Barouane. Ba diaspora en France, ba diaspora congolais en Belgique, y'a Londres, y'a Suisse, y'a Canada, y'a les États-Unis, y'a Afrique du Sud. Petit langage chinois. Bino tout. Kuna l'Afrique du Sud. Bon, ni bito comme esclave. Y'a ba Rwanda bon en Rwanda. Honoré Rwanda, il travaille avec les Rwandais. Honoré Rwanda, Mangobo. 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 Théâtre. Théâtre. Fait avec histoire. Oko kosa peuple congolais. Kanamba Okima, a Okima le 19, tout le monde en place au Kende. Nzambe Pambola, Maître Donat, Nzambe Abatela, Ngambe Saya Soba le sénateur, Nzambe Abatela, Maître Nangai Nalingamingi, Camionnette Mbola, Nzambe Abatela, Maman Didi Asuta, Mabolonga Inda, Bofinga Nabilongaï, Bosalo Bolingi Bataparico, Bofinga Nabilo Boketua Yambo, Bana nanga batanga ka awa na poto. Na ya poto la 1989. Na beta partout na poto. Na otia pernin. Na la kisabino plasi na lalaka. Na la kisabino ba garderobe po bomona. Kie bo ketu wayamu. Bo koka pas. Be esclave. Maître Diske. Na katia Lausanne. Maître Raf Botela. Papetila nga fiso malula. Na... Président à cour des grands, Michel Leff. Bino tout, bana Suisse. Nalinga bino tout. Diaspora, bolongo la père. Boti nambongo, et pas Freddy Matungulu. Bozo ba numéro, boti nambongo et belé. Pour le 19 décembre, ils allaient faire occupation. Merci mingi, na camionnette mbola. Merci mingi, na, na,
na maître nangana linga mingi camionnette mbola nzambe abatela mama Didi Asuta to continuer ba prière to banga ko finga tepo nzambe azala katira biso za plus fort mbote la commanda eso edi bolombo Gabriel Katagu po Aiza papa Tom ba membre tu ya peuple mokondi toza ko préparer to baki ba action ciblée ngonga ekoki Tshisekedi wa Mulumba bese kande nzambe abatela yo continuez bo sangana pemena na kulutu to ko soa victoire bo sala obino bozo sala moto moko na droit ko juger bino te oya lingi a futi a jet privé ko bo makaname bo ti kabiso na groupe rassemblement to kena nango ti na suka ngwanda to boyo Vital Kamerhe maladi sida Kamerhe sida okokufa kameleon Vital Kamerhe Yona Jose Makila Yokozuna, Patalotina Mabele, Jalicien Mboussa, Boko Sambwa, Boteki Kongo Boko Sambwa, Kamero Kosambwa, Mosala no Kolana Kabana 14, Vital Kamerhe, Oko Sambwa, Oko Mona Nege Kongwane Sali, Ndoki, Kinge Koma Mortisseur, Lokola Mortisseur et Vespa, Niaou, Kondoko, Vampire. CPI Kanamba Kende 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 Kende